liboso mpenza apres yo mgola yo oza vulnérable, yo kosola te, yo baza na Tony uta numéro na yo papa, yo kosola te. Petit wana Tony wana abangisaka bino tu kuna to ngam na shoka petit wana maloba mpo ngai ezalaka benda bika na petit wana, mais azalaka le protéger na bapane na bango wana oyo banio na lizo oyo banzungu ye bana protéger, mais ngai nanoko so na mati fo ayoka moto. Sikoyo ngai neti ngai na numéro ya bato mosusu neti bazambolo bamasa na ngai, mais ngai na zamba tobetaka so mama bakar. Ngai na makambo na lokwa Kamere culture, omoni Kamere nde aza bongo, akoki. Namonaki ye na réunion te, namonaki ye te. Aya kosala nini? Ye aza moto afere te, aza moto awera. Donc ne bino réunion bosangisi na bato awera na kati. Oh, n'importe quoi, bino bolamba mabolia. Sio non, esalaka bien, azalaki nanga te, bolamba. Lady, oyebi nga bato, oyebi nga façon bafinga nga, mais nafinga na bato te, nga nafingaka te, papa mama, nga nafingaka te. Nga nde naa boye nde naotika TikTok boye, naa na nga na record moko te ya mafinga, nafingaka te. Soki ba un jour wana peut-être eza nde yo moto ofinga. Bordel, connexion esili papa. Ngai nazoseka bino kaka, naotala bino kaka, naoseka kaka. Jusqu'à ça biloko ya bordi, laisse tomber. Sikoyo ngai kote kuna pardon, nga bolongo na pardon. Ezali Mobutu jour eza na yibo telefone wana, natindeli bata baplan wana, azala no calme na couleur kafe bika ela opesa yanga telefone bika, zala calme. Lingala, I don't speak Lingala, oza Mais Roi Bordi, oyebi ke Roi Bordi nakamwisi ngai. Junior Buto, Roi Bordi awa protéger Jessica. Roi Bordi otumba Vandom. Obanga mpe na Vandom totumba ye. Obanga mpe na Jessica. Ah, papa. Mohamed aza awa, Mohamed aza awa, kitira aza banokende kuna, bayebi ye, bayebi afingaka, bayebi afingaka, tika. Ah, Mohamed. Natikala mona na Jessica azo insulte te, je dis la vérité. Yango mpe Mohamed okoloba makasi te, yango ozalaka nde mpa bato. Sikoyo sikoyo M Gola na bi ntango petit wana Fafa, ntango azozwa bapetit wana, boni bapetit nabenga bango baradical na mafinga. Photo efanjo, bakoma efanjo, azosala nango ni. Natie komba motu te, eza ndeni machine nini abeta nini tana. Elongo nango. Ah, omoni M Gola, si M Gola, omoni, omoni balia M Gola, M Gola sa propre M Gola atangi kombo Fafa, aza ndeko ne propre, aza ndeko ne propre, mais ademaraka bato na niveau moke te. Sikoyo soki asali, soki ademare biso, ayaka oh non, M Gola, M Gola ndeko na ngai. Culture, soki M, soki fi wana otangi aza ndeko ya M Gola, soki aza wangila papa, soki ademare biso sikoyo ya M Gola na kati nini na kati. Mobutu atiaka M Gola neti nga fiere Gola ademara na panel, ayebisaka ngai ke non, oh, toute façon kutu M Gola aza ndeko na ngai, yoki tana kaka M Gola ndeko na nga, cousin na nga propre, yoki nayaki nayaki ntina osala ndenge nini na ngai nasali faux. Yo sikoyo olinga kodemare. Na ngai nasali faux, namela mai ya pio, namela mai ya pio par rapport à M Gola. Sikoyo ntango yango ozonga par rapport à M Gola, parce que M Gola tozali na barelation bien, omoni. Mohamed oza nango ndenge ya famille na bino. M Gola akomelanga ah te, boma moto culture, boma moto, mais sikoyo ntina otala sikoyo fio ndenge odemara na bapanel, surtout bagolo ndenge atisaka bango mal à l'aise. Ah te, mais sikoyo c'est déjà Culture, yo ndo moto osalaki erreur papa, moto ademare, odemare M Gola asani, M Gola aza nani? Nabi ya culture, yo otanga masama ya fille wana Fafa, fille wana aza akina, abota neti azanga mobali ti abafe baotula bapetits baotula na kina wana na bamiga. Aza na France, aza na France. Non, Fafa aza papa, Fafa petit aza na kina. Te te, tuna M Gola. Ozoloba koloba Falon, eza Falon na Fafa. Ndeko naza likolo, tuna ye ndeko na ye wana. Nga nayebi kaka na France. Aosenga nga adresse abi. Soki oza mobali tinda adresse nabi. Nabi. Abi tinda nga adresse. Akiti. Asenga nga atinda nga adresse. Siko ngomona mitu nabi. Fia osenga nga adresse atindela ye. Est-ce que yo osala makasi ya kose déplacer yo atina Suisse? Mbongo mpe eza te. Oza noka na TikTok anytime oko se bon M Gola. Osali kaka bino kiti. Mais eza moni Fiona Fafa moto abebisi ba picha ba Jessica. Ye moto abebisi ba Jessica, ye moto abebisi ba picha wana bakata. Akoma lelo katakata zoba. Na bosani komona na l'époque Beleni ouais. Ba Fiona bazala soso oyoka ba voix na bango oyo ba ah ba fio pena ba ba mo kimia bana mo malamu mais avec le temps omonaki eh non ba fio bana mabe ba impoli. Ba impoli. Ale bakoma olingi na babu bakoma so bamoni nga na pane bango tinda ba message ya mabe. Bamofinga le padre. Batindi VAR kiti, batindi VAR akota live, tala. Batindi mi VAR akota live. Kasi VAR ndenge aye bongo bayosi kosala réponse. Moni toso bayosala réponse. Bolanda bango te père. Recours. Bayosala droit de réponse. Bayosala droit de réponse sikoyo. Mutakala mwasi na bango eza so balingi bayo. Kiti akoti awa, akoti awa, akoti awa. Nani awa? Pare mutakala illusoire na bino yango oyo boya ozwa bobeta savon ya kozwa. Yaka na privé na pesa yo. Guignol eva. Neti neti va mutu na ngai pena na ndenge ya Suisse banini na ndenge tomonana kutu te mais na ndenge nayebi ke aza moto ambongo na ngai ape na nini mais oyebi ke namoni dernièrement Petio soki goal à 16 azo démarrer na panel na ye azo traiter nga n'importe quoi batindi nga extrait ndenge azofinga nga oyebi ke na kamwe. Obi meke na aza na sona live ya zoba nzungu bazoloba. Eh, est-ce biso totindi bino bosala makambo ya baloko na tata sikoyo tuni boke quoi la définition? Eyebi ke VAR ayebi nga bien, ayebi ke nga moto naloba nazala na makambo te mais azondima mpe ya solo oloba nanu alors qu'il faut arrêter direct parce que ayebi ke depuis na kata okende na panel na ye nanu nanu tobebana na ye kutu nabatelaka mwa relation na ndenge akimboka yango ya Suisse. Mais VAR azopermettre yango. Culture. Azo permettre azo tika petit na 16 aloba n'importe quoi sur ngai. Culture. Bon, esprit ndenge azo dénigrer ngai esali ngai bien te na bi ah mais petit 16 de toute façon concert pesa na ozele na na ozele na corps arena. Bonjour la famille, bonjour. Culture. Oh non non. Oh non. Likala moto, likala moto. Ah ouais, ouais, likala moto ouais. Père, va wana azalaka na parlement, nga nayebi très bien. Nga bagolo makambo va wana aprometaka biso bagolo, alobi jour na comme sa page nanga bomona makambo basala bino. Nga na blokaki na parlement ti. Nga kamwaka te, aloba yango aza na se azoyoka, aloba yango ke bozela jour na koma na page ya monene makambo na basala bino. Aza wana. Non mais nga nga nani ya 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 je me ayebisanga ngo ayebisanga ke non va azalaki azalaka na parlement apesa bagolo promesse ke jour akoma na page ya monene akosala biso ndenge akoma kosala lelo. Nga na kamwa ye te. Komona soki laveti soki laveti komona wana ye wana ti Lavezi, c'est ça. Lavezi soki lavezi. Comment ezalaka lavezi? Nga na kamwa te. Papa, boluka biloko ya minene bongo toana poto toana poto bakayo eza makasi sozwi mwasi monene bongo osoulever ndenge nini ata bino moko. Botika kotiaka liboko na moto. Bokomi likala moto to nini? Ozosalaka yo makasi, osalaka soki préparation de commande, oza soki maçon na soki mwasi ya bolokotoboloko po bongo ata bino moko. Omoni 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 VAR VAR aza victime ya nzungu. Enfin nzungu d'ailleurs omoni nzungu. Non non non, culture non non non. Nzungu mutapesa ye. Aza victime non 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 non. Na biso tout à l'heure ke azalaka na parlement alobaka yango ke jour akoma na page ya monene akosala biso bina blokaka ye. Ozoka te père. Nzungu kutu nga nayebi ye te, nzungu ayo lelo. Eza ba picho ba eza ba picho bayaka na aya ba picho bayaka banoya kaka baosenga mwa bademani na se bavandi na se baotapote. Ngati ne nzungu nzungu neti ngati neti neti nzungu ndenge leka ba motema ye te ya nzungu pena va kotelema so te na visibilité pa nzungu nzungu VAR eza ye mutu aseda makolo pa pa nzungu nzungu ayibe makolo. Non papa. Culture culture ye mutu asala bongo tozalaka ngai toalo protéger ngai baya jo tomonaka no tokende bagolo baokende baokende news VAR kutu na tongo news 243 ekoma VAR lelo. Papa, biso bagolo bazoya bawara ba spiritas bazoya mais lelo monake bato bakoma na bango pa nzungu ye aperda crédibilité même visibilité na parce que aza ni warrior ni gaulois ni nga onayebi kozala moto ya Papa Wemba. Voilà, kiti likambo na nga aloba yango wana. Omoni bato wana, omoni bato na vie bazala na position te, bango nde basukaka nde azosukana na mokili. Faut opesa position, oza wangila obi oza gaulois oza boye sikoyo ye sikoyo Nzungu aza ayibe na système makolo. Ke Nzungu wana aloba yango aza nde wangila. Alors ba wangila nyonso tout bakendaka kuna. C'est normal. Ye sikoyo abimaka neti kabima neti neutre. Neti oyo pe new analyse asalaka. Baza ba wangila mais bayaka neti ba ba neutre. Yango esimbaka te. Mutu faut opesaka position. Naza wangila, naza boye, naza boye, naza boye. Olobi? Junior. Junior. Nayoki te pardon olobi? Junior, tina nga numéro ya Mani bébé na benga ye. Mobutu. Tina nga numéro ya Mani bébé. Papa, natina numéro ya Mani papa, nga apesa numéro ya bato nyonso te. Papa, ngam na lobi tina nga numéro ya Mani bébé. Eh, papa. Zela na Amani kolia Mobutu yo moko. Eh. Nani Junior? Eh. Junior. Junior. Eh. Kama ni amani bebe moko banozala na Sénat bano oyo banomata parlement banomata Osalaki live na na kitchen mama mba sikoyo. Hein? Te natuni kaka ti. Ya sika eza te. Oza na live oyo yebisa pecho wana nzungu bon roi baudi tika napesa na va message très bien roi baudi tika akoma nde kovanda alobaka nde lisu te akoma nde kovanda na se va so wana na live oyo ayebisa pecho wana nzungu nayebi mpe na ba live nakolia ye papa olie moto aza na États-Unis. Nani naza na États-Unis? Nzungu, nzungu na États-Unis te, ana France. Oh, ana France, abana na baprovince, ana France, abana na baprovince. Papa, nzungu aza na États-Unis. Ah, na France, papa, na France, ana France. Elongi nde emonanaka, atiaka elongi, atiaka elongi na ye na eloko, atia eloko ya Nzambe kuna, atiaka elongi na ye na face ne bien na cerveau na ngai. Komona kaka nde komona prénom na ye na poste no kaka ezangi ngai. So nazwi kaka prénom na ye na poste no. Moto alingi apesa yango. Kombo na ye Tiobo. Tiobo eza prénom te. Kombo na ye bato bayebi yango wana, kombo babotola ye, babotola ya kombo wana. Tiobo. Papa, Kiti, mutu boza nde na palais wana ye très bien. Benga ye. Je te jure, c'est vrai. Culture, c'est vrai, il s'appelle Tiobo. États-Unis ozokoka te. Mais culture, Eh, aza na France, papa. Ah, aza na France. OK. Culture, kombo na ye Tiobo. Nabi, eh? Mohamed amataka soki amataki papa moto alobi amataki kuna amataka kuna te. Ah, bolinga bo déformer ba parole ya mutu ndeni. Mobutu, ngai tokende tokende na tokende na na problème ya Mgola te. Mgola, s'il te plaît. Bagaulois bamata kuna, bamataka kuna te. Problème eza yango wana. Sikoyo Mgola. Mgola. Na biso ambassadeur amataka kuna, donc aza modèle te kopesa bato ba injure. Mgola. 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 Mgola, nga sikoyo nga sikoyo toza na ba problème wana te. Omoni ba mambo ambassadeur ozoloba lelo. Mgola si bayebi so yango na live na yo oyo kutu olingaka mingi parce que omoni pas maître Norvège ezalaka mpe badébat oyo ngai na tolingaka parce que ngai na yo neti ngai nga babiloko baconversion oyo ngai si balingaka na panel ta mosusu na 7 personnes, 6 filles oyo bagauloise bazokoattaquer nga. Pourquoi naokendaka kuna? Ngai na se définissa comme un débatteur na kati ya bagaulois. Ngai aselili na ngai eza débat. Moi, j'aime le débat. Moi, j'aime partager avec les autres, j'aime discuter avec les autres. Napesa bango baidée na ngai. Ngai azalaka débatteur, donc ngai département na ngai ezalaka, mais naboma département nalobi te, kokata ngai te te te. Zela, zela, s'il te plaît, Mgola. Te te te, nene aloba sikoyo boye. Omoni ntango bato bazoya envers yo, bazosalaka, baosupplier yo, ozozwa motu makasi en fait, parce que ngai nayebi eloko esala na cerveau, ozosepela nango. Ya omoni ngai nalingi te toya na débat na yo sikoyo, nalingi te toya na débat lokola tozosupplier. Ngai nayamati mpo na yo te ke tosolola ke mokolo okenda su kuna te. Nayebi ke jour olingi okata yo moko, okata yango, ngai te na otinda yo. Mais ngai alingi te kaka ne bato bakoma mata mpo na yo ke Mgola faut tika kuna, parce que yo so mesana nango. Moi na panja na banyo analyse wana to tokenda komata kuna, ezalaka ke non, baofingo na se mpo bawaka yo, mais ozosepela no nango. Donc eza nango eloko moko ya nouveau te neti ah mpo baso wana ofingo na se, yo oza traître, yo kuta osepela nango parce que olinga olingi olingaka bongo. Donc pour moi, je trouve c'est je trouve que eza nango procédure moko te ya okende nango pour yo. Conscientisation oyo ambassadeur azoloba eza mpona bagaulois misusu oyo. Na Mobutu, pardon, tozosa Mobutu, tozosa na Mobutu. Papa Mobutu atuni biso mpo tokenda kodéfendre kuna. Mais si bolobango déjà, eza mobilo ya kala te. Pardon, lelo oyo na TikTok twana bapanel oyo bayambaka bafan nyonso ya baartiste nyonso. Lelo oyo bokanga Masidi warrior, bokanga new analyse warrior, bokanga Mathias kutu. Oui, tokoloba oui, boza na raison kote wana, azalaka warrior. Mare moko jo moko soki meso soki DM soki nani yango botie okangi mpe warrior na omona ba live moko basalaki ba Gaulois oyo aza warrior. Donc sikoyo biso ba Gaulois, tous les panels oyo tomona, ndeko moko asali panel na ye, asangisi bato basolola, bango bazalaka ba warrior. Donc mutu moko neti Nzungu, Nzungu aconfirme, alobi ke non, azalaka warrior. Neti côté wana soki bolobi neti mpona ka na ye, ndenge nazala d'accord na Mais M Gola, yo na dernièrement olobaki Isaac azali warrior te. Yo Isaac azala warrior. Na napesa yo ndingisa, nayebi biso bango nyonso, natangelo bakombo new analyse, Nzungu, bacontacte bango il y a pas longtemps. Naotangelo bakombo na bango ya nyonso, banew analyse, banzungu, ba news var so bazoyokanga, bayebi ke nazoloba vérité. Bacontacte bango il y a pas longtemps epai ya Fego Fergani la merveille, baza bawangila. Bacontacte bango il y a pas longtemps, baosala promotion ya Ferre. Bango nde bayaki wana, baza na mission. Mission na bango ezali, omoni nde basala makambo na YouTube, makambo eza na YouTube. Mission na bango yango wana, baye nango na TikTok. Moto apesaki bango bainjonction wana, Fergani la merveille. Mission basala nango na YouTube, mission baye nango ndeti na baréseau, neti na baTikTok. So ozoyeba te, ngai Oyoki sikoyo, oyoki badetail, osenga. Zelaka tete, Mohamed Fego Fergani la merveille, ngai nayebi ye, ngai nayebi ye, nayebi ye na bomwana, nayebi ye na bomwana atake vie, ocomprendre, atake vie. Ngai na ye tosolola masolo, so tosolola petit na ngai nde nini, tosolola makambo mosusu oyo eza ni makambo oyo ya Ferre ube ya Efanjo. Non, tosolola nde makambo mosusu. Bango wana nyonso, bango wana nyonso, nazoyebi biso vérité, parce que même moi-même to nazali na Paris, nayoba te na décembre, nayobi na décembre te, na 2025 nazala na live, natanga na bakombo, natanga na bakombo. Je pense que bato bazala na live mokolo wana bayoka message napesaka. Basala réunion, basala réunion, basala réunion na Paris, basala réunion na Paris. Ba new analyse na bino, banzungu na bino bazalaka te, banzungu na bino bazalaka te. Basala réunion na Paris. Réunion wana ezali bapire bato ya Efanjo. Voilà. Bapire bato ya Efanjo. Nga moko mpe nazali na réunion wana, nalobango mpe na live. Nazali na réunion wana, na expliquaka pourquoi nazali na réunion wana. Nazali na réunion, nayoki, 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 naseki. Tozwi, tobimi na bamaster nango, bazala na Paris. Tozwi, tobimi bango, bon, toza bamaster, bazala bato ya Efanjo. Nabimi, bayebisaka Mark: "Olobi nini?" Ngai saka: "Papa, bolamba, bolia, boyebi te, ngai ya gladiator." Tobimi wana, tokutani, tobimi vie na bon Fego, vie na nga alandi ngai, yebisi nga: "Ah, petit na nga, tosala ndeni? Tokemela wapi?" Ngai: "Ah, yo moto, yo moto omelisa biso, obenga tokemela." Abandi kointoxiquer nga kaka wana. Mokolo ozoka témoignage, hein? Kaka wana nalobango na panel déjà, nalobango na 2025 et organisation. Pas baplan, so pas baplan. Oyo abenga yango témoignage, Mobutu azo témoigner en fait. Baorganisation nyonso basali oyo, baorganisation Nazotala commentaire parce que faut yoka yango bien. Baorganisation nyonso basali oyo, baorganisation nyonso basali mpona to okóma na niveau oyo, papa, nalobango déjà na panel déjà na 2025. Nalobango tema, bino boza bateti, bobenga new analyse aza wangila te. Yo ozokota new analyse awangila te, yango ozolinga okima na le 30 juin, le 30 janvier. Kokima te, papa, kokima te. Bamatière ne kobima, kokima nanu te. Zalama na live, zalama na TikTok, ocomprendre. Merci. Akoma kodissocier new analyse, akoma olobaka ye aza créateur de contenu. Mobutu, ah! Tango Mobutu, zela, tokende logique. Ntango tokontaktaki Na Mohamed, motion, pardon, naokitela ngai. Pardon père, na boulot, pardon, une minute ka Mohamed. Nanga soki elo momi o Mobutu alobi, et puis soki omoni moto afungoli panel, alobi aza neutre, seke aza wangila. Golo moko ta kofungola panel na ye, alobake naza neutre. Soki omoni kaka moto afungoli panel, anybody, mutu tu alobi kaka naza na panel na ngai, naza neutre, seke aza wangila. Likambo yango baka yango wana. Likala moto, ngai si nayebisa yango maître Norvège, parce que ngai moni nga parlement, s'il te plaît, moni ngai ta babiloko ebandaka, biso toza mpena bata liboso, toyaka na mopepe yango mpena ke non. Mgola, s'il te plaît, oloba na yo, orépondre te. Oloba na ngai na enchaîneka elo mwa mokie, parce que ngai nayaka na idée, ngai na proposaka mpe na mama Bernice. Ngai azalaka na panel na bamare Bernice, na bato tout oyo na kan ya ngambo ya Sénat, oyo bino obengaka bapalu. Donc moi, j'étais avec eux ntango bazo koyebisa biso, kopesa biso. Koyebisa biso pourquoi tokokende na bapanel wana kosala badébat kuna. Ngai to ngai na yajo tono oboya yango. C'était plus, en fait, ezala mpe na ngai na yajo, mais ngai mpe nazwa mpe na conversion moko direct na bango. Na proposa bango idée: so bino bolingi bongo te, alors toluka panel moko oyo ya bagaulois, oyo tokoki koassocier bato tout, bagaulois, bawarrior, ba, ba, ba 47 spiritas, baweransonic, bagibelog, je sais pas, avec les autres des wangila, tosangana, tosola bongo, parce que parmi des Gaulois, il y a des amoureux qui aiment des débats. Tout ça débat ni na panel na bongo. Na proposaka comment Maître Norvège, parce que na ndenge na omata pa na ye, nakuta kutu M Gola azalaka da habitué na panel na Maître Norvège. Ayebi ke Maître Norvège akumbaka débat bien, en plus azalaka makasi na bathématique. Donc moi, je visais plus Maître Norvège, akokosala bilo mwa bongo lokwa banzungu. Moi, idée na yaka nango yango wana. Mais est ce que M Gola, bino bosoutenir ngai? Non, bino bokenda plus mpo banio analyse koloba ke non, ngai na ye otonga bango na bapanel na bagaulois. Ekendaka bongo, ebeba bongo. En fait, nga kuna ba oh, yo oza songi songi, oke kuna kosala boye. Moi, je me dis: mais quel songi songi vous allez m'appeler, alors que ngai nalingi makambo bino bosala, biso mpe tosala yango kote na biso, et on va ensemble aussi des Gaulois oyo balingaka, parce que chez les Gaulois, nani, bandeko boza na panel awa, bato ebele balingaka kosala mpe badébat na bacamp adverse. Eza normal. Motu to alingaka kosola artiste na ye, avante ye, apesa baexploit na ye, acontredire, apesa baargument, asala boye, eza normal. Nga nalingi na proposaka idée wana kala, je pense année passée, je sais pas, na bafévrier ou mars, nayebi te soki ezali na juin, so juillet, nabosani na ngai. Mais de toute façon, elekaka année outa oleka, tozwaka compromis te, parce que Gaulois moko te akoki kozala apte ya kofunga ballon, kabolaka ballon. Ouais, zwa ballon. Kasi de toute façon, idée na nga nde ocomprendre yango. Mobutu, outi oloba eloko moko ya motuya. Olobi bien ke non, bacontactaki bango basala nini, basala bapanel, basala soki banini, ndenge olobi wana, bapromotion ya Efanjo, tout ça. Mais nous aussi, on l'a fait. Ntango tocontactaki bato ya Saint Denis mpona basala promotion. Bango nango déjà bazalaki na bapanel na bango. Papa, yo nde osali panel te, bacontacte ndeni? Voilà, yango na boye. Biso, ntango tozalaki na bapromotion ya, ntango bacontactaki bato ya Saint Denis, bazali na baplateau ou pas? Ntango bato tocontactaki Marlène Kasanga, tocontactaki bamige Nyema, bato nyonso. Mohamed Mobutu alobi ntango bacontactaki bango, bazalaki na bapanel te. Ozoyoka te, papa, ocompliquer ndeni? Nalobi boye, tosolola nani. Nga naza te, naza pour bango te, na mpe pour mutu te. Naoloba, naza na réalité. Mobutu alobi bien ke non, amonaki réunion, bacontactaki bango basala banini, bazala na bapanel, bazala na bapanel te. Ntango bacontacte bango, bajuge bato Efanjo, bajuge boke bacontacte bango mpona bapromotion, mpona makambo mosusu. Où est le mal? Ebe nde mona biso tocontactaka bato misusu basala bapromotion, c'est normal. Moni, eh ben, Mohamed, nasi ozo olinga okomisa mayele no mosika te, okata yango pembeni. Biso na tribunal na tutu, tribunal na YouTube. Likala, pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, likala, parce que eza incompréhension moko elingi ekota. Baocontacte oyo aza wangila, bao baza bawangila, bawangila, tu vois, na sens wana banda ocontacte. Et parlement nga baya kobenga nga, parce que nani, masa nango aza na masa nango, baza na Paris, bamisusu baza bawangela, bamisusu baya bagaulois. Tellement bayebi ke parlement, ngam nasala parlement, parce que bayaka mpe na se wana ya parlement, bayaka: ah père, yo nde moto osala. Bakamwa kutu, bakamwa kutu, eza ngam nasala live oyo ya parlement, tout ça. Bakamwa ye kutu nde bako bayebisaki sikoyo Fego: ah bien, toza na masa na biso, mara moto asala nini wana, nde place baya kocontacte ngai. Tu vois la différence? Voilà, différence eza nde wana. Bango baza bawangila. Voilà place napesa o mwa nini olingi okota, olobaki ozolingi okanga okota te mwa. M Gola, pour te rafraîchir la mémoire, en fait, est-ce que oyebi Empire du Mal oyo ezalaka na YouTube? Mais continuité nango, yango ozomona na TikTok te. M Gola, ozomona yango te. Juridiquement parlant, soki lelo tokojuge bato ke non, distraire bino, papa. Oyo aza boye, oyo aza boye, tokojuge bango. Mais likala moto yango nalobaki ke moninga kutu na ngai te, tosola na ye Mikola directement boye na ndenge ke tozala lokola toconvaincre ye po atika te. Na ngai tose comprendre na ndenge ke non. Aza na baconversation, tozosolola entre nous. Makambo convaincre moto eza te. Mais problème eza sikoyo ke non, yo ozocomprendre te. Bato tu bazomona koza na mauvaise foi. En fait, Mkola, tokosola mpe na moto aza na mauvaise foi te. Ka na yo eza na en particulier, yo ka na yo na bato wana, bokabwana na bango parce que boza na baproblème na bango. Non, eza na baproblème ka oyo yo mpo ozomona. En fait, na yo ozomela na motema, parce que yo, mais de toute façon, Mgola, en t'écoutant, moni ntango osala badébat, Mgola, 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 tu n'as jamais été radical na mambo ya fanatisme. Tout le monde le sait. Omoni babilo mosusu badekonela kuna, bapanel ba Oyo banio analyse, banzungu, ba news var. Moi, je ne supportais pas Mgola. Mais moi, je réagissais pas comme toi. Toi, peut-être, tu rigolais, mais moi, je rigolais pas. Moi, j'étais direct. Et quand je réagissais comme ça, et un euro coûtait ngai, ma finga na se. Même avec les gens, tu en as bien. Mais chez toi, c'est pas comme ça. Toi, des fois, tu rigoles, au contraire, bah, rigolo. Oza na particularité, oza na, moni yo, Mgola. Mgola, oza na particularité, moi, pas na yo, zalaka, au même moment, sur ba ndinga ba G. Moi, je pas ça, en fait. Moi, soit je suis vrai avec toi, soit je suis faux. Mais yo za bongo te, yo ro mélanger nyonso à la fois. Yo ro sekata ba ofinga yo. Oyo namonaka basala ba nyo analyse. Yo, bapesa yo kombo, bapesa yo kombo ni pa nyo analyse. Babengako, batase babengako nani? Ba babengako kombo joueur swag. Tu sais que ngai kombo na so babenga ngo na osilika nango makasi, oyebi yango. Mais yo sepela no nango. Mais chez nga so babenga joueur swag. Donc ça veut dire que ba omona le roi, en fait nga na servi ah le roi na le roi roi Nintendo en fait. On dirait na jeu moko boye. Nga na osala nga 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 ego na ngai ntina nga na silika. Mais yo osilika nango te. Omoni ke toa ndenge moko te. Yango moi na comprendre ndenge ozo défendre. Donc songo continue à défendre boye, je te comprends. Je te comprends. Voilà. Wapi yango Mohamed Akiab? Kimi. Ça y est. Oh, non, ma mpe naloba parce que naye naloba mpe mwa moke. Ah. Mgola. Non, c'est ba modérateur ta sentiment. Ah, na kali na micro alors. Comme comme il y a Mgola. Il y a dictature. Mgola. Nakoloba ata mwa quelques minutes. Ndeni Mohamed, tosolola, toza likolo ya dictature ndeni. Moto baboki nga na sete Mobutu. D'accord na vie na yo te, yango yango débat. Oh là là. Omoni te bango baboki nga na bauti obokanga. Te, ezala na biso. Oh, Mgola, omoni, bon, nga nazo préféré nazala toujours anonyme. Mobutu, pardon, kotanga kombo te. Na suka nango, eloko ematisaki nga mpe lisusu par rapport ya le monsieur oyo ya Londres, ntango akomaki kominimiser bagaulois nde na en tout cas eloko emati nga vraiment yango wana ke bagaulois nyonso tu te baza ndenge moko na baorchestre nyonso tu. Balobaka ke non, bafani songolo pakala baza boye, mais bango nyonso tu te baza ndenge moko. Alors le monsieur, soki azomata eloko oyo asalaki, peut-être aza koluka koyebana. Ah, le monsieur wana, parce que mutu ntango azalaki kosala keno eloko bande kobenga matalana, mutu moko te aforsaka ye. Alors ntango akomi kopekisa bagaulois ke moto na moto asomba billet na ye, bosomba lisusu babillet ebele te mpo bopesa bagaulois to bopesa bato, bato bakosomba babillet te, nde esika nalobaki non, le monsieur seke azalaki kosoutenir papa Hervé te, azalaki kosala yango pour ke ayebana. Eloko vraiment nga na matelaki susu yango wana. Alors soki olobi mpona kodéfendre papa Hervé, ndeko na ngai papa Mgola, kodéfendre papa Hervé eza na Allez, Gani, Zoleka, ouais. En fait, relatez-moi un peu l'histoire là, je comprends rien là. Kodéfendre Il faut papa relater là, Makambo. Eza na ndenge ebele. Ndenge naza awa na Facebook na nga, déjà naza na 17 000 personnes balandaka nga, 17 000 abonnés. Natiaka biloko ya papa Hervé na ba TikTok na nga, naza nango presque ebele. Essentiel na te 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 yango wana kaka kosoutenir papa Hervé. Naza obligé te nakende kaka na bapage wana, puisque omoni makambo ya ba TikTok, pardon, ya ba kominimiser, kodénigrer papa Hervé sans le savoir. Biso mpe tosoutenir, voire même bato wana ba TikTok, pardon, bato wana ya ba YouTube à l'époque, à l'époque. Ambassadeur, ozolobaki oza obligé, mais omataka kuna, omataka na tous les lives, papa ambassadeur. Omona ngai na mata na combien de débats? Dis-moi, réponds-moi. Mais ici on parle pas des débats, on parle ya komata, komata na balive wana oza. Nalobi na yo, na répété lisusu, soki nga na papa ambassadeur mataka kuna. Ambassadeur M Gola, bengo papa makasi ambassadeur na bi, hein. Ouais. Mais napesa anecdote mo siko, Mbuga va comprendre anecdote napesa siko. Eleka na panel ya nzungu, ezalaka une fois tozalaka na panel wana, nazalaka na se, nazalaka, je pense, na pose na kayu nalola na se. Tony Mgola, mi naoloba Mgola abangaka Tony na makasi. Tony ani kofinga le padre. Mais azofingi na balangage direct te ke oyo bamabo bamakala te. Azofingi na sens ke azodénigre na niveau po pas possible, ke aza artiste mo local, ke aza artiste mo boye, aza artiste mo gue. Bamo mosusu oyo ezalaka toléré te, soit disant na panel wana. Nzungu ebandaki koleka ntango toni azoloba yango. Siko nga mpe lesilo nasala na mati kaka, nasengi demande na mati to bapesi nga parole na binzungu. Nga ntango na koloba, bomite ngai te, bobokaka na se te, mpo nga mpe na kofinga te. Nga mpe na bandi koatake kaka Efanjo. Nabiki no Efanjo mpo aza artiste alokuta, aza kunda kosa leka nalobaka kaka kosa leka mpo baboyi nga na se kuna. Toni afinga ya mama na ngai. Ntango afingi ya basi, bakitisi ye. Naozela bamatisa nga, nazonga. Ntongo nga na mati, nazongisi mpe ya mama na ye. Ala babwaki nga, batinga ngo na sourde. Omona babiloko basala, baanecdote abongi na oloba. Ntango ovandi, obiki ah, première fois tolérant, obiki ah, c'est bon. De toute façon panel oyo bayebi ngai déjà, mais soki ntanso na déconne, okenda kotolérer. Mais omonaki moto wana afingaki yo, ye acontinue journée mobimba. Yo ozwi ta mosusu 4 heures du temps, le temps osisaka yo mpo ozonga so na panel yango mpo ya kozongisa sikoyo mafinga oyo alobaki na yo. Omonaki no yo bakopermettre oso tomata parce que omite baloba mpe bapesi yo jour moko mpo mata te. Babiloko bana opesa na pa nzungu wana siko e ngola ye mamu na oloba oyo. Siko ntango yo ozonga na pokwa na koatake nzungu directement, yo soki okontinue boye, yebaki okomona so bagolwa te. Ale bapesa ngai une heure du temps ya kose défouler. Nasenga bango na makasi, naloba, naloba. Koloba na ngai ezalaka ya kofinga kutu te, ya kointerpeller ye mokolo panel nzungu. Tout le monde ayebi yango, bawangila nyonso ya panel wana bayebi yango. Bayebi ke bapesa ngai une heure du temps ya kose défouler, ya kointerpeller nzungu, atika bacoterie oyo, atika ba deux poids deux mesures wana, azwa bato to na équilibre, sinon te akomona biso susu, akomona biso susu kuna te. Naloba ebele, mais le lendemain nango acontinue nika buzoba wana, même buzoba wana. Naomotala mbi, oh, oyo nini yango boye? Après quelque temps tomona nga nazalaka pa, pa, pa news va mgo, nazalaka pa new analyse. De temps en temps nanomata mpe pa new analyse, toanokabola. En fait, je savais que pa new analyse kuna ezalaka mgo, azalaka kuna. De temps en temps biso tonoya secourir ye. Ben mpe azala, bala ye na Ben. Moi, j'étais avec Yajo Chevar. Des fois tonoki pa nzungu, des fois tonoki pa new analyse. On faisait comme ça à l'époque, c'était comme ça en fait. Kombo si si botanga. Non, moi, bon, nga na cité bakombo parce que oh, toyebani biso na biso. Bona obomba kombo e bakombo mabe te. La personne la plus modérée ezalaka ya Joe, parce que moi, quand les gens déconnaient, ah, nga mpe nando déconner na ndenge mafinga te, mais nazoza mpe na ndenge mabe, hein? Parce que moi, je pouvais mettre tout le monde mal à l'aise na panel. Tout le monde bayebi ngai, bamalangwa mgola batoni wana, tofinga na bango na bapanel boye, pas possible. Barise bapeti wana, barise gumuzozo yo so nazwi na otala yo mona ya mokie, yo okosimba nga na nzoto, omoni na nga wapi? So ata so omoni nga boko, oza na capacité okosimba ngai? Oza na makoki te, oza na possibilité te, oza na bamoyen te, oza mpe na makasi ya nzoto te. Okokandela nga place nini? Otala siko, ça me faisait tellement kanda na niveau mo pas possible. Donc, mais otalaka ah, nango réseaux sociaux, ata osiliki nini na monoko, donc bomonana na bino te, soit fo yo moko osala baeffort mpo mona ye. Mais ces petits là, ils prenaient de l'audace ya koya komenacer na panel moko boye. Pourquoi? Parce que ozo défendre babuzoba na bango e bakomi kotindela sikoyo ndeko ya M Gola Fafa nde moto akomwa ya sikoyo koya kokitanga na panel. Omona ye afingi, afingi tellement ngai ninga kokota na rencontre na bamomi te. Ah, mais de toute façon, avec le temps, j'en avais eu marre, hein. J'en avais eu marre parce que moi, na koka koya manque de respect dans la panel. Bon, t'as fini. Alors, fini. Douglas, bon, c'est Douglas. Douglas Mata. Douglas Mata, na sola utu. Douglas sola utu, ya sola utu direct. Mais de toute façon, M Go la faut comprendre que non, de toute façon, aza libre ça maintenant sa ligne, ya comprendre nango. Parce que moi, si j'ai compris ça, il pas comprendre nango. Plaisir wana, je pense que s'il y est parce que liboso il estimait que non, il partait défendre papa Hervé. Mais quand tu pars défendre quelqu'un oyo bato baza nsima moto wana, balingi na bango yo te, to baosepela mambo osala te, à un moment donné aotika yo. Namoni bakomi ne créateur de contenu. Natumboli kutu lelo na mini mwa akomaki mgolo oyebi ti natumbolaki kutu mgolo, nayebisi mgolo: ah, yo komi no créateur de contenu. Donc zwa ballon, zwa ballon, non, zwa. Eto. Ouais. Père, osola te, hein. Omoni ambassadeur, olandi ambassadeur. Ouais, ambassadeur azo reproche biso, mais eza mabe te, mais moko amataka kuna. Et puis façon oyo tolobela awa. Eza problème que non ba Gaulois boti komata na ba panel wana soit disant baza eza panel ya ba warrior. Nga lokola naotika TikTok le 30 awa le 30 awa naotika TikTok le 30 janvier, nga naosenga na culture créer compte moko boye ya bien, ba Gaulois basabone, bosalaka ba live ya bongo, bato baya kosala ba débats pa na Si on crée compte, c'est Maître Norvège qui va modérer. Créer compte moko ya bongo, comme ça tokotia motu to à l'aise net badébat net nga. En plus, M Gola, pour l'information, nga aza na compte ya kilo, eza na plus de 51 000 abonnés. Donc, soki Maître Norvège aza d'accord nanga na percer compte wana, bato bakoma oya, c'est tout, hein. Eh, problème te, oyo sona Maître Norvège, nga mpe nakomela Maître Norvège manve. Nga naokende, nga naotika bino na TikTok, bosolola, bosala live bongo. Tolingi nini? Bosala live bongo, bato bayaka kuna, bayaka kodébattre kuna. Bolongoli, bolongoli mpe nasengi bongo. Pourquoi na otala eloko moko? Parce que bandeko wana ya bawarrior wana, babordure mpe ebetamaka kuna, babeta mpe artiste na bango basupportaka. Donc bino mpe ere bosala yango, soki bamate bino bordure na paper v, bozala partial, botiki mutu abeti babordure, parce que biso mpe kuna tokenda kuna net nga na tutaka mpenza mc. Bino kaka oza na mauvaise foi, yango bomoni bolingaka te mkola ere bino bosala eloko wana, bosupporte mpe bango ere bamata batuta paper v, surtout bato ya bacommentaire. Donc voilà, eloko nga na naloba ngo wana, les 30 ans natiki TikTok, nalaki na testament ya Mobutu, natika biloko ebele. Oh, mwana roi, matisa Douglas ko, azosenga demande depuis kala, bomatisa ye ko, s'il vous plaît. Nabia nani, Mohamed, pardon, nabia yo testament oyo kotinda, testament nini? Testament nini ya malonga yo otika, papa, olio? Ere omona yango, kombo lobela kati nde ocomprendre. Ah papa, botya kombo na nga na kati, bomona nga makambo na bino kuna. Tya, botya kombo na nga na kati. Nga na bandela, naloba yango à chaque fois, nzungu nga nayebi, nzungu nayebi na kinzungu te, nayebi. Mettez pas Mobutu dans vos bêtises, hein, c'est vous. Hein. Mettez pas Mobutu dans vos bêtises. Il n'y a aucun parlementaire qui est dans vos bêtises là. Donc, Mbujimayi, comment avocat? Moi, je suis pas un avocat, je dis ce qui est vrai. Aza grand débatteur. Mais ya Nono aza parlementaire. Mbujimayi, ya Nono, c'est un grand parlementaire aussi. Alela débat fort. Sikoyo yo olongola ya Nono parlementaire. Parlementaire, les parlementaires, ils vont pas là-bas. Moi, les parlementaires, j'ai vu aucun parlementaire aller là-bas. Moi, j'ai vu aucun parlementaire aller là-bas. Les parlementaires, ils vont pas là-bas. Est-ce que napesa bino, napesa bino, napesa bino nini? Zela la na répondre na makambo oloba tout à l'heure. Yo moko olobi ke terrain neutre oza, yo olingaka côté débat ezali. Ocomprendre? Yo olingaka osala débat parce que olingaka contradiction. Mais moi, je suis venu pour ça. Moi, j'ai commencé avec la politique. Moi, j'aimais les débats, en fait. Nasisaka te na idée na yo. Ouais. Omoni, kozala na terrain neutre, osala débat, toboyi na biso te. Napesa même exemple, omoni kaka na live abordira, toza soki 10 personnes, soki 5 Gaulois bazali na panel, 5 warrior baza na panel, basala débat, là on peut comprendre que bordure aza mutu neutre, azalaka na ye te, akozala ne penchant na epa Ferre. Exactement, ouais. Ya epa Efanje, okozala penché epa kulutu, okozala nini. Mais ko neti na panel awa, ntango otie panel, obi bon, eza neti panel neutre, ça veut dire que mokolo live azodirige débat en tant que neutre, ocomprendre? Ouais. Amatisi 5 Gaulois, amatisi 5 warrior. Soki jour wana esengaki baspiritas, baspiritas basala so mibale, omatisa bango te. 5 Gaulois, 5 warrior basala débat, là on peut comprendre que na panel moko boza 10, 9, 9 warrior, 1 Gaulois. Papa, wana débat niongo osala kuna? Boza nini na comprendre te? Na bandeli lisusu. Panel ezalaka na 8 personnes po place ezalaka na 8, ezalaka na 8. S'il y aurait eu 4 Gaulois, 4 Warriors, ça aurait été compréhensible. Mais là-bas, vous êtes 7 contre un seul Gaulois. C'est ça qu'on déplore. Nabi ya culture a toza Mai. awa a nde toza. Traduction en français, voilà. Loba na lingala, Mobutu. A toza 10, toza na bordure, toza eto ballon, biso nyonso totikali toza 4 4, toza lokola 10 personnes. Tolongoli neti bordure, bon, tolobi toza lokola 5 na 4. Ok, batie neti lokola 5 warrior, batie 4 Gaulois. Jour mosusu batie 5 Gaulois, 5 warrior. Toza besoin osala débat, so oza besoin osala débat contradictoire, papa, wana c'est normal ke na panel moko nde toza boye. Biso nyonso ba Gaulois, eh, par exemple na panel de Zabo, biso nyonso ba Gaulois, Mohamed Warrior. Papa, ensemble débat na banani. Ouais, ensemble débat na banani. Est-ce que débat ouais. ezali équilibré? Il y a des équilibrés, ça c'est vrai, ouais. Voilà. Mais eloko elekaka kuna sikoyo yango wana en fait. Eloko elekaka kuna yango wana. Ezolakisa ke na mokili ke bango kuna baza na bango baza na banetre te, eloko eboma ya wana nde. Zela sikoyo tokende sikoyo na eloko olobi wana. Zela bapanel eza ndeni aye atie sujet exemple, atie sujet boye: pourquoi baartiste na biso bazosala sold out te na stade, na baconcert na bango? Wana eza exemple, atie sujet bongo, baartiste. Nabenga no ya jo ya jo ya no aya no aya. Sikoyo culture, zela na sisa, pardon. Après sikoyo bato bakomi komata, bapesa baavis na bango. Peut-être bato bakomata, bapesa baavis, bawarrior baodomine bagaulois na ebele. Mosusu gaulois ayokoma. C'est un live de Warrior. Arrêtez de dire il domine. Il n'y a aucune domination. Tika ba, ba, ba distraction. Il n'y a aucune domination. Frère. On ne se fait pas dominer. On ne se fait pas dominer. Tika ba, changer ba terme. Changer ba terme. Dis pas qu'on se fait dominer. On ne se fait pas dominer, Hugo. C'est là. Eh. Bato bamata na bapanel, bapesaka baminute. Omati, bapesi yo mosusu 3 minutes, 4 minutes na yo. Bato baomata olo mosusu, yo oyaki gaulois, oyekuti mosusu 3 warrior liboso na yo. Donc oza automatiquement obligé ya kozela bango parce que bayaki liboso na yo, balobi na baminute na bango. Un na tour na yo mpe okoloba. Sikoyo ezalaka ndeni? Est ce que bagaulois baoya na baleki na se, bamoni ke bawarrior bazoloba kaka bango, bato baoloba, gaulois azoloba te, bakojuge bongo te? Baoke mbala mo bakoloba bango kuna bawarrior baleka bagaulois na ebele. Ok, na réalité ezalaka bongo te, ezalaka bapesa baavis na bango. Comprendre place ozali, mais eloko ozobosana ke panel wana eza na neutre te. Panel eza na ya bawangila yango mona bagaulois balingana bango omata kuna te. Panel d'abord, mokolo panel aza wangila. Papa, yo ozodefendre, odefendre oyo bazala neutre ndeni? Na comprendre na façon nde ozoloba. Oui, bagaulois bazoboya omata kuna parce que bayebi ke baza na. C'est ça que moi j'ai compris après, hein. Mambolo, parce que oza na raison, parce que nga na comprendre nga après ke na bapanel wana nani. C'est contredit mon otoloba. Ah ok, non, moto nyonso azala ni kaka partial na côté moko ya mopanzi na ye, mais ezo empêcher te que non adirige débat. Mgola, tu sais que soki Mgola, tu sais que soki ofongoli panel ya net wana, oyebi ke bagaulois baza ebele na panel na ye. Azala neutre, toyebi ke motu neutre, neutralité na mokili, moto azala neutre te na. Moi je dis, ça fait super longtemps qu'on parle de ça. Voilà, on va pas se comprendre. Panel, na panel, soki oza na besoin ozala neutre na panel, yo moko mibengi ozala neutre na panel, papa, ça veut dire omatisi 4 gaulois, 4 wangila, basala débat. Yo mokolo panel oza na mpo na kodirige, eza na te mpo opesa penchant na yo na kati ya panel. Papa, olingi naloba nini? Naloba nafongola makolo mpo. Ils vont jamais nous comprendre. Hein, je te dis vrai, ils vont jamais nous comprendre. Ça veut dire faut soit décision radicale. Mgola, ils vont jamais nous comprendre. S'il vous plaît. Débat, faut exemple. Non, on n'est pas compréhensif, nous. On n'est pas compréhensif. Donc là, makambo tozoloba, on tourne en rond, ça fait 6 mois, 7 mois, là, bêta, 7 et tout ça. Exactement. Que vous comprenez pas. Photos à la radicale, photos à la radicale, photos à la radicale. Photos à décision, c'est tout. On est là, on tourne en rond. Dans 3 mois, on va reparler de la même chose, frère. Après le 5, le 4 avril, là, le 5, le 6, tozongi la makambo. Donc, arrêtons, arrêtons vos bêtises, là. Faut tous la décision radicale. Mgola, est-ce que oyebi ke yo komo traité nani pecho nani Isaac omo traité de Wangila? Est-ce que oyebi ke Isaac osala na panel na oyebi ke yango wana badungu basalaka? Est-ce que oyebi yango? Mais Isaac n'a jamais à se prononcer jamais. Te, nalingi to défendre ye, nalingi ao comprendre. Aloba te ke. Isaac na panel na ye, oyebi ke, zela, s'il te plaît, s'il te plaît, nayebi ke na Isaac na panel na ye ezalaka mosusu 7 gaulois baya likolo na warrior moko. Omonake bawarrior baza na difficulté ya kos'exprimer. Omona yango, yo omona yango te mpo tala yango. Mais c'est pareil parce que bawarrior bakimaka nde bino bokimaka mpe. Sikoyo eloko baosenga sikoyo bagaulois, tozwa monopole wana mpe olobi biso tokendaka kuna, bango nde fo bayaka. Voilà, yo ozala bien, osepela na yango parce que toi tu aimes les débats. Non, enlève-moi dans ça parce que nga na okende. Ah, okende na soki okende balobaka mpe tokende kaka, papa, to olimwe kaka tomona su te. Natiki testament na te. Moto abondelo, papa, aza te.